Obini na otanga ba livre na comprendre eloko moko, ba riche ba travaillaka te, bakanisaka nde. Mais ba pauvre moto ba travaillaka. Mais riche azo travailler, azokanisa eloko nini akokanisa mpona pauvre a travailler mpona nga. E riche aoluka mosala oyo akosala. E riche akokanisa, akopesa pauvre mosala, pauvre akosala tellement mpona ye. Po riche azwa 80% ya mosala, e pauvre moto asali mosala wana azwaka mosusu 20%. Eloko nti maçon. Maçon ozwa ka 10% be 20% ya mosala oyo ye moto atongi ndako. Mais moto azwa mbongo ebele ya mosusu wana eza architecte, moto adessine ndako wana. Donc biso ndo baafricain balakisa biso nini? Faut travailler dur. Baafricain tona système moko, faut travailler. Soki okóma moto ya mbongo, ezalaka kotravailler dur kaka. Bariche, baafricain tout baza bariche po totravaka dur, mais tokóma na mpoto wani tozo réfléchir te. Toya na bapays oyo, tomona bato bazo réfléchir, bamindele bao réfléchir. Biso toya kaka mpona koluka mosala. Oke, okoti na usine, okoti na quelque part, ozoboma nzoto, omwa mokongo eza susu te, okoma osouffrir, okoti na bacuisine mpona olingi koréfléchir te. Olingi kozwa mosala mo mpona ozwaka mbongo, otindaka na Afriki baliaka. Ozo réfléchir te mpona lobi te, 5 ans te, 10 ans te, après nzoto ekolemba. Nzoto na yo eza machine te. Bamisala mpe ozosala na barobot, baéléments bazosala na kami te koremplace misala na yo, okozanga mosala. Intelligence artificielle ezoya kolongola biso misala wana, bamiso tosalaka na ya makasi wana. Faut tokóma na ntango, tokota na temps moko ekomi sikoyo cerveau faut esala, faut koma koréfléchir, faut koma koréfléchir nini faut nasala. Eya so te osalelaka moto vi na yo, kozala kosalelaka moto te. Oya te na poto bosalelaka bato, oya te nazalaka na Afrique te osalelaka bato te. Tala mindele, mboka na bango ezali. Biso toréfléchir te po tolingi koréfléchir te. Na Afrique toza na badiamant, toza na pétrole, toza na moi ya bien, toza na climat bien, toza na mabele ya bien, toza na nyonso ya bien, mais tokokima Afrique, toza na Europe. Wani tozo réfléchir te, on réfléchit pas, on voulait juste travailler. Bon, aka oya na poto, olingi otravailler, faire travailler lokola chien na chat, bakonyokola nzoto na après 10 ans, 15 ans, nzoto ebukani na mbeto, okosala su te. Pa mama, mpo nini basilisi yo makasi? Luka réfléchir, jeunesse africain, faut totelema, tokóma kotanga, oyeba eloni oyo osala, otidie be. Soki otanga te, soma balivre, mais luka okanisa ta par yo moko, okanisa eloni na kosala na vie na nga, eloni na osala na Europe, mpo na ye awa. Faut luka to réfléchir, faut luka tozalaka te ke tolanda baFally te. Fally, bien sûr, oyoka musique aFally, nga mpe nayoka musique aFally de temps en temps, mais sikoyo Fally akomi deya mutu mbongo, adeya millionnaire, afana na bamacron. Fally tasi aposente lelo, aza na mbongo, mais ozolanda Fally, soki olobi 10 ans après, 20 ans, est ce que Fally akotindela mbongo? Obundela makambo aFally, est ce que Fally akopesa mbongo? Akopesa eloko te. Faut pas s'y mettre dans une chose qui tu vas rien gagner. Nyonso alandaka intérêt na ye. Créer chaîne na YouTube, créer eloko moko, business, créer babiloko moko, créer, osala mpona nini? Échanger vie na yo, réussir à se développer, réussir à grandir, développer tes croyances, mitia en doute makambo oyo nandimaka, eza bongo. Tolingi koréfléchir te, on voulait juste faire, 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 parce que babenga biso na Bible bamouton. Bamouton baza na mpona kaka balandaka bapasteur. Yo, bapasteur bakomi bamillionnaire, ozwa mbongo no mokie, ozopesa pa pasteur, ozopesa pa moto moko akoma susu na mbongo, mais yo moko oza na mbongo, olingi koréfléchir te. Faut qu'on commence à utiliser cerveau. 2025, on utilise notre cerveau, faut qu'on utilise notre cerveau. Somba bapile mpo na cerveau na yo, tia yango mpenza, cerveau ekoma kosala. Nga nde nasombi, nakomosomba balivre, nakomoluka, nakanisa loni faut tosala. Tokoma 30 ans, 40 ans, on est juste là pour travailler pour les gens. Non, on ne peut pas être comme ça. On n'est pas tous, on ne peut pas être domestiqués comme ça, comme les chiens et chats. Non, il faut qu'on commence à réfléchir. Pays na biso na nyonso eloni tozozanga na Afrique, ta pays moko te eza na bombe nucléaire na Afrique, ta pays moko te eza na armée kobunda na France na Afrique, ta pays moko te eza. Tozotala mbongo na biso, tozala mbongo te na Afrique. Mbongo toliaka wana eza mbongo bafrançais, eza mbongo bafrançais. Toza na mbongo na biso te na Afrique. Poni bajeunes bazokipe na makutu makambo wana te, bamona yango buzoba. Bamindele bazoréfléchir deya lobi na yo, bazoréfléchir noni système nini bakotiela yo mpona bacontrôle vie na yo. Donc on est là, nga azosenga bajeunes, nga mposa mikoti mene bajeunes nde faut qu'on commence à réfléchir, on commence à voir qu'est-ce qu'on doit faire, qu'est-ce qu'on doit changer de notre pays. Génération biso ekokolaka boye te, baporteur te, tozalaka bameli basanga te. Soki okati mpe ntango na merci mesaka te mikolo natala na eloko nini esalama na vie nanga na merci shimboki te. Okoti esprit mpona oza nzambe na kati ya banzambe na esprit na yo moko. Nga na esprit na nga, motu moko amandaka nga. Nga so nakoti esprit na bino, nasala eloko te, nasala yango te, na concentré, na concentré. Foza na discipline personnelle, okoma na discipline moko. So olobi eloko, osala yango. Mpona bato baza na contrôle na bango moko, eza bato bakontrolaka monde oyo. Mais soki oza na contrôle na yo moko te, mo omicontrôle te, ocontrôle monde te, bakocontrôle. So omicontrôle te, bato mosusu bakocontrôle yo, bakoemployer yo, bakotia, bapesa misala, bajob, okoma osala mpa na bango. Tokomi na temps et temps de réveil, temps ya baafricain batelema. Totelema, tosala makambo na biso, tochange vie na biso, tochange Afrique, tochange Congo. Toza na nyonso, toza na badiamant, toza na bapétrole, mais on sait pas qu'est-ce qu'on doit faire avec cette chose. Bato baréfléchaka, bazwango, basala yango, bakokoma bamillionnaire, bamilliardaire. Biso, ah, nakeka nanga rêve na ngai, nakeka France, nake États-Unis, nake Dubai, nake soki wapi, nasomba kabele, nasala nini. On réfléchit pas parce qu'on a tout. Mais soki oza neti mécanicien, oza na baclé wana garage, mais soki ya mécanicien mo oréfléchira te, osala eloko te na babiloko wana, bakopesa camion, boyeba te osala. Mais moto aza na réflexion, take na garage mo, aza na azwika baclé ya défi, akotravaille mpani mosala ye na motu. Faut toza na mosala na motu, tokolaka te, okolaka lokola mai te. Yango 2025 eza année ya bacombattant, eza année ya bachallenger, eza année ya baguerrier, eza année ya bachampion, bawinner. Toza mpona tochange Afrique, toza mpona tochange génération na biso. Tolingi so tozala na génération te batravailleur te, kaka batravaille mpona bamindele, batravaille mpona bato. Faut tokóma na génération ya baentrepreneur, génération ya babusinessman, génération ya barévolutionnaire, to révolutionnaire Afrique. Toyaki ya Europe po toya kozwa mayele na bango, tokende yango na Afrique, tobalisa yango na ndenge na biso, tobeta mpe biloko ya minene, tosala baimmeuble ya minene, tosala baprince, tochange continent na biso. Eza biso moto korévolutionnaire Afrique, eza bapapa te, bamama te, eza biso oyo tozobota. Tobotami na ba 2000 oyo tobotami na ba 99. Faut toréfléchir, tochange Afrique. Mais soki tozozelaki bamikolo basala eloko moko, to eloko moko tochange. Lumumba azelaka papa na ye te, azelaka mama na ye te achange, apesa indépendance na Congo. Sisi mpe tozala na indépendance te, eya indépendance ya likuta, bapesa indépendance moko te. Donc faut totelemaka. Ne yango oyo 2025 eza année ya bachampion, bawinner.